Keba, sikoyo makambo ebandi awa nde bokozwa makambo ya solosolo na Afrika Info, système ya kokoti. Africa Info, suka na plaisir. Bienvenue na émission na bino nde ezalaka. Cynthia Rapache aza wana, toza wana mpona baactualité. So baactualité ezali mingimingi, totikala no talent, tokendaka makolo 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 ti place actualité ezali. Nde bomona ngai na ye na Bandal. Bandal, c'est Paris. Bana Bandal, c'est Paris, nde bayambi ngai. Toye mpo ya nini? Cynthia Rapache aza na Bandal na cadre ka ya kolela na baoyo bazolela. Toye kolela na Igwe de la Forêt, Werrason, ambassadeur de la paix, oyo akufelaki grande sœur na ye. Yango wana biso mpe toyaki kosoutenir bango na matanga na ye na frère Patrice Ngoi Mosoko. Toyaki kolela na bango parce que baza bainvité oyo baboyelaka biso mpe te, bayaka na baémission na biso. Yango naloba ye lelo na osala vraiment émission moko spéciale mpona deuil oyo ezali a na commune. Nde bosa a na nsima na nga, place nazali na nsima na ngai, Toison d'Or, place tokozwa mpo baartiste bakoloba baza ebele. Tozobanda nanu boye na commune ya Bandal, place corps ezali, place balelaki yango, baleli matanga na bango. En tout cas, toza wana mpona soutenir bato baolela. Eza kaka mpona bafeti te, mpona baconcert te, mpona baactualité te, mais tozosoutenir vraiment baoyo bazolela. Tokobanda kuna, tozozwa levée de corps, levée du corps, pardon, levée du corps ya mowei ti na ndenge bakokende kokunda ye. Et puis biso tokozwa quelques interviews. Tomoni mpe Fiston Saisa, tomoni bato ebele, Frank Stemai. En tout cas, okolambela ngai émission oyo mpona kopesa kopanza sango partout na monde entier. Merci na Papi Chako Cashman wana, sponsor officiel émission na ozangaka te, ekoniata niata. Papi Chako Cashman, numéro 1 ya émission oyo, ye wana soutenaka airbag mpo nga na bwakaka bwakaka te. Nestache Seke, motema ya Laurent Mabiala na Londres. En tout cas, bango nyonso basoutenaka émission oyo, bango nyonso basoutenaka Cynthia Kapache Airbag. Toza wana mpona bino, tozwa vraiment intégralité ya événement oyo samedi ya lelo. Toye kolela na Wera, tolela na Wera, tolela na bafanatike ya Wenge Musica Maison Mère, tolela na bana la Zamba. Charlie Monkasia, lambelanga yango parce que totya yango eza kaka te, totyaka baconcert, totyaka nini te, baoyo bakufeli mpe tolela na mama Sylvie Mampata, tolela na Maison Mère mobimba. Cynthia Kapache ye vraiment mpona kozwa matanga oyo mobimba. Merci na Kija Brown, Jackie Kapache oyo asoutenaka mpe émission oyo. Merci na bango nyonso bazolanda yango libanda mboka. Airbak atikali mo baactualité, mais tobe toyango na ndenge ya soin, na ndenge ya professionnalisme, parce que eza question de professionnalisme ndenge esamaka nango. Jo Mystique Muteba, en tout cas, niatelanga yango. Tokei toluka bainvité na biso lelo. Kuna obenga yango invité te, nobe yango invitation te. Lelo topartage kaka mawa. Tobanda bainterview na biso, tozwa événement et puis tozonga mpona clôturer événement lelo. C'est bon. Tozwa événement oyo molai nango ebandeli ti suka. Airbag général major nayaki na fimbu na ba actualité yango nde tosalela. Tozwa no mpo Igor oloba te, na olobise te, frère Patrice oloba te, mais bana Maison Mère kaka nde baoloba. Batade namoni bato baza basakara de kunta, bato nyonso baza awa, tolobisa lobisa bango, baoyo baza tolobisa bango et puis tozonga mpona koclôturer émission ya lelo. Bana Congo mobimba, toye kosoutenir Igwe de la Forêt. Babi tosoutenir baoyo ya biso na ntango ya pasi, na ntango ya bosengo. Tozalaka toza na Kakol ye moko, tozwa baimpression na ye par rapport ya assistance ya matanga ya Igwe de la Forêt. Ouais, eza likambo ya mpasi. Yo oyebi oyo ekweyeli biso, aza moko ya kati ya baprésident na biso. Donc eza mpasi mingi. Moni kokufela lelo ekoma kosala mpasi, lelo ekoma kosala mpasi, mpo moto wana bokutana ne su te, bomona lisusu te. Yango moni tolandi Big Boss, le roi de la forêt, na matanga, parce que toyebaka kaka biso tout nde toya boye, toyaka na nzela moko kobotama. Après avoir kobotama, eza kokufa. Donc biso tout toya mabele. Na yango nasengaka kaka, il faut koyeba Bible, il faut koyebaka nzela ya Nzambe, ozala bien bamakambo mosusu, parce que vie esuki kaka te. Makambo mosusu eza kuna, bakoya kotiela mpena bafilme: omondo obomaka bato, omondo osalaka boye, omondo otambolaka na mokili. Donc tomiyebaka déjà kobongisa vie na biso déjà nde toza na bomoi, parce que na bokonzi ya likolo tozala na place. Neti nga Kakol, nazalaka sûr na place na nga déjà na bokonzi ya likolo, quoi. Mais oyo eza ya likambo ya pasi oyo esali biso. Oyo akufi azali moko ya sere na biso na kati ya libota ya le roi de la forêt. Yango wana toyei kolela ne elongo, kokabola mawa na président na biso. Merci. Tolobi biso mingi te, eza matanga. Sai Fiston, impression par rapport ya matanga tomoni oye koassiste Igwe de la Forêt. Bon, en tout cas, eloko nakoloba, tosali kaka geste ya kolanda vieux na biso Igwe de la Forêt te, mais tosali oyo ekomama: bolela na baye bazali kolela, bosepela na baye bazali kosepela. Alors lokola tosepela na Velsone mbala mingi na lolenge ya bosepela na baye bazali kosepela, lelo mpe ezalaki mokolo moko oyo azwaki problème moko ya mawa, tosala mpe part ya bolela mpe na baoyo bazali kolela. Vraiment, nayaki kosoutenir frère Patrice, nayaki kosoutenir ya Noel Ngiama Makanda na famille mobimba oyo bazwaki likama. Et puis naye lisusu etake ancien voisin, mwana ya Dibamboma, kolela na bandeko na ngai nyonso. Donc yango wana omoni toye awa mpona kolela ensemble. Moi, par rapport à baartiste nyonso, en cas de likambo, ndenge ka mwa soutien ezalaka te, bamosusu na mosusu, camp mosusu, camp mosusu, oloba nini na ndenge ka ya général? Bon, en tout cas, lelo nakoloba ke en général, hein, na ndenge en général, baartiste mutu na mutu azalaka na ndenge na ye, ndenge amonelaka, ndenge avandelaka na bato. À part kozala baartiste, tozalaka mpe bato na baéducation na biso. Na bamotema na biso, soki ya malamu, soki ya mabe, na balolenge nyonso. Veut dire bo soki moto aye kolanda moto na matanga te, longola yango côté artiste, zwa yango côté comportement na ye. Donc eza kaka baartiste te moto baye te, eza mpe na bato mosusu mpe oyo bayebani mpe, me baza baartiste te, me baye te, bazwi contretemps. Me tika ete absence ya bato wana ebakisa ata lititi moko te ya toluka tobanda kokanisa, toluka koloba mingi, me totya kaka ke oyo azalaki deja wana, oyo amakaki présence na ye, ye azali maître ya makambo nyonso. Aza ya baoyo bayaki na baoyo bayaki te, eza Nzambe. Ntango likambo ezali, soki oza deja na Nzambe, ata bato mosusu baye te, inshallah. Tozwa wana HD Ngoma mpo totuna masolo mosusu makasi makasi na émission ya mobimba. Merci fiston Nick Love, boni? Ouais, ça va, Airbag. Tomona, tomoni oyo na assistance ya matanga na bino, oyo akufi eza nani? En fait, toza, omoni lelo tolati noir. Noir eza synonyme ya toza en deuil ya matanga. Donc oyo akufi aza bongo grande sœur propre ya patron na nga, le roi de la forêt. Donc son âme repose en paix. Yango omoni lelo tosangani awa mpona kolela ensemble na le roi de la forêt, parce que tozalaka na ye na bamoment tout, tozalaka na ye na ntango ya mosala, na ntango ya esengo, na ntango ya makambo ebele, mpe na ntango ya mpasi. Yango toza mpe présent mpo to compatir ensemble na le big boss, le roi de la forêt. Donc Cynthia Kapache, eza sango ya mawa koperdre vraiment sœur na biso oyo, et puis azalaki sœur en Christ na bonzambe. Azalaki souvent kopesa biso baconseil toujours ke faut totambola na kobanga Nzambe. Vraiment, ça fait mal au cœur, ma Nzambe moto apesaka, ye moto abotoli. Donc son âme pena repose en paix, quoi. Bino baartiste bozala na mwa difficulté mwa ya kotalana na bamatanga, mwa baassistance ezalaka mwa mobulu. Oloba nini en tant qu'artiste? Soki défaut wana eyalaka ya défaut mo boye, il faut kobetela yango se te, kolongola yango, kolongola défi wana, parce que eza bien te. Donc ntango balobi matanga, ntango babi matanga, mpo Cynthia opesa nga invitation ya anniversaire na oya, tokaboli mwa verre. Opesi nga invitation ya mariage na ye, tokaboli. Alors pwani invitation ya matanga, matanga bapeka invitation te. Ezobike motu wana tokakani na ntango ya esengo, na ntango ya pasi, na ntango ya mawa. Ntango azwi souffrance, azwi pasi, il faut naya kosoutenir, koassister. Donc eza eloko moko boye, faut tolancer défi, tolongola défi wana, eza mabe. Bato batalana na matanga te, il faut bakoma kotalana, il faut toya tozalaka ensemble mpena, parce que lelo ekozwanga, lobi okuna mpe ezwa yo, ozalaka kaka besoin ya bato kaka. Yango faut tolinganaka mpona mbebo te, tolinganaka mpona motema, quoi. Ouais. Merci Nick Love. Yoko déjà na HD Ngoma ezalaka déjà. Systématique ndenge endaka na ndenge world. Ok, merci. Tocontinue, tozwaka, topanza sango na baoyo balingaka bana maison mère. Toza vraiment Cynthia Kapache, Airbag, Papi Chako Cashmani. Kapache aza awa mpona kozwa événement oyo eza ya mawa. Tozozwa yango kaka mpona mokili mobimba, mpo biso tobeta na world. Toza mpe na Sankara de Kutele, invité na biso prochainement, émission mobimba. Sankara, nani yango akufi? Confirme biso na éclaircir biso no, mpo tomoni ye moko jungle ntina koke kotika corps na corbillard. Ouais, wana eza leki na mwasi, ndeko na mwasi. En tout cas, mama Lis Kifaya, famille Kifaya nyonso, ba mes condoléances. Famille nyonso ya Werason, ba condoléances na bango. En tout cas, eza sango ya mawa, mais oyebi kaka ntango leader monene lokola Werason, roi de la forêt, et puis frère Patrice, boyebi kaka na musique chrétienne. En tout cas, eza lokola famille Michael ekufeli. Donc toyaki na choix te, tomonaki présence ya ye moko président JB Mpiana na butu, tomoni présence ya basaisai, tomoni présence ya Wenge Musika Maison Mère mobimba, basaper, bato bauti bapoto baye. En tout cas, baautorité bazalaki mpe ya mboka oyo baye ebele. En tout cas, eza eloko ya pasi, mais bon, nzela biso nyonso sensaka pashi. En tout cas, talaka yo, nayebi ke nayaki na émission, mais basikizenga mpo à la prochaine mpena bamona émission mobimba, mpo talaka toyaki éprouvé, mais choix eza te. En tout cas, nasepeli na présence ya basaper, bakoloba mpe mpo ndeko Awera fa alelama na pièce. En tout cas, donc voilà, en tout cas, merci na PDG. Merci na PDG Chabani Record. Tala kaka, voilà. Mwa moke surtout tuna, parce que tona matanga, faut tolibérer yo. Idéologie ekoma ke mutu tel akufi, mutu tel aya te. Yo, selon yo, ozola yango ndeni? Te, matandule. Matanga eza feti te. Matanga mpe babengisaka mutu te, ezala mpe na invitation te. Matanga eza ntango ya mawa, il faut koyeba kopartage mawa na bato. Donc ezala te oyo aya, oyo aya te te. Nga so bisinga koya te na matanga na biso, na oya po ya matanga na bino te, matanga bato nyonso danko. Ok, message clé na bana Maison Mère nyonso mpe bao balandi yo na World Tara, biso tobeta international. Oui, message clé ezaka ke en tout cas toza na matanga, boyebi, donc ya koloba eza te. Mais après matanga, toujours 7 jours de la semaine, idéologie ezocontinue toujours. Et puis tozokende États-Unis d'Amérique, donc nde toza boye ti bafin du mois déjà tokozala te. Cynthia Kapache, tozobanda na Atlanta, Miami, New York, Washington. En tout cas bana États-Unis, bozela biso. Serge Baka NBA, esika Wera osala clip na Kerilson, Papi Chako, napesi bambota. Apocalypse Bela, bana États-Unis tozoya. Et puis namoni mama pasteur, mama Rosa, oyo azalaka première danseuse ya Wenge, mais lelo abongola motema, akoma mama pasteur. Ye pa auti Paris, mwasi ya Richard Kiangata, pasteur, aye kolela na biso na si bokotuna ye. Atuka nga bambote kaka na basani ya Wera, atuka na console mingi basapata Wera, oh Seigneur. Merci mama na biso. Tomoni oyo na matanga oyo koassiste Igwe de la Forêt, relation na Werrason eza ndenge? Bon, déjà c'est presque toute la famille, donc famille Kifa ya ya oyo baba ya nanga naza première danseuse, ex première danseuse à Wenge Musica. Je crois qu'il y avait tout, ils étaient tous ensemble, hein, Mama Rosa, 4 fois 4 na si bato bayebi Mama Rosa. Lelo nakoma mosala na Nzambe. Donc na ye mpo nani? Parce que eza famille oyo akufa, aza sœur, c'est ma grande sœur ye Alice. Donc je crois que bamoni nga nde nakoli na ndima boma. Donc na ye mpo na koassiste na libembe na ye. Donc en même temps, c'est ntango likambo ezwaka bato babila biso, mieux vaut aller dans une maison de deuil. Donc so na ye mpo tolela na bango elongo. Mais eza facile te, eza mpasi ya komona ya alali na cercueil. Eloko kaka ndenge na baka bandeko na nga, tokamba na Nzambe malgré nyonso to tokosala, tobosana Nzambe te. Suka na biso tokokutana ye moko. Conseil mpe na baartiste nyonso, en tant que ex danseuse ya liboso ya Wenge 4x4 ya kala, oloba nini mpo na baartiste nyonso? Eloko na olobaka, unité, amour erenie kati na biso. Eloko toyeba te, bolingo elekaka nyonso. Tout ça sert à rien d'être divisé. Bozomona ke mokili nde tokokende, tokende na suka. Donc mieux vaut être ensemble, malgré motu na moto azosala miziki na ndenge na ye, mais bolingo nde ekosalaka même mboka na biso ekende liboso. Beaucoup d'amour vraiment entre les musiciens et même badanseuses entre bango. Ça sert tosala na mabe po vaneke ngai oyo na ye. Je crois que je suis naza mama, parce que baoyo baye nsima mingi baya baleki, napesa bango toujours conseil, avoir l'amour, yango nde eleki nyonso tout. E bolingo vraiment, nous sommes une famille, ouais. Soyez bénis, merci. Ka tozwa matanga oyo ya Igwe de la Forêt nde tobandaki, tozwaki déjà bakakol. Sikoyo tozwa Ali Mbonda, baimpression na ye par rapport ya matanga ya lelo, ya koma na ye côté social ya Wenge Musica Maison Mère. Ali Mbonda, bonjour. Ouais, bonjour. Boni yo? Bon, toujours kaka mawa, tozalaka na mes condoléances ya président na biso, ndenge kaka tokweyela ye déjà motu, donc oyebi kaka. Douleur wana ezwaki bino nde ntango avec bozwi susango ya mawa na kati ya Maison Mère? Bon, esala ye président bien te, mpo tozalaki déjà na bapréparation mpe ya voyage na bamakambo mosusu tozalaki nango. Mais ntango bayebisi président eloko wana, président na biso akataki voyage na ye, bamakambo nyonso to atikaki yango mpona wana. Maza leki na ye propre, donc makila vraiment, donc makila quoi. Ntango tokweli likama, ata kutu bolingi osala bamakambo ya danger, danger moko tosala so eza te. Yango wana, en tout cas tosouhaite kaka bames condoléances na président na biso, biso bana Maison Mère. Yango moni biso tu nde toza awa, surtout na chef d'orchestre Kakol, toza na ye mot de discipline tade aza wana. Toza bato tu, toza bamier de son, bato tu presque omoni, tous les bamusiciens bali awa. Donc tozokabolaka mawa na famille président na biso, Nyama Makanda, papa Machiro avec Jabrone, maman Albertine, frère Patrice Mampata na États-Unis, baesose bato tu baza wana kuna mpe baza na mawa kuna. Bango mpe baza mpe na, donc bango mpe baza mpe na babenga yango, baza mpe na mawa kote na bango. Eza teke a nde toza na mawa be kuna baza bisengo te, kuna mpe baza mpe na matanga. Donc makambo nyonso to ezoleka mpe kuna. Tosouhaite bango kaka bames condoléances place bazali kuna. Social mpe na Maison Mère ezalaka kaka, parce que babi bino Werrason aza mokonzi ya bashege, yo soki par na social, est ce que baaide ezalaka kaka ndenge ezalaka liboso? Tona ke barentrée scolaire boki osoutenir, matanga neti boye bosoutenir, côté social oyo osimbi wana efonctionna ndenge? Ouais, social na biso ezofonctionne kitoko ndenge toza. So musicien pafa abeli, ngai naza wana, naoke pas présent, président abimisa mbongo baotraite. O musicien mwasi na boti, naoke pa boss na ngai, nayebisi ye. Bazwa mbongo bapesi musicien wana mpo apesa famille ya mwasi na ye, mpo mwasi na ye bakoka babimisi na hôpital kado. Social na ngai ezotambola bien en tout cas, ntina bavoyage ndenge naokamba orchestre na ngai, ata na organisation bamamba kolia makambo tututu etali nga. Président na ngai moko ayebi ti poto. Président na ngai ndo abenga kaka social doye, yo fo ozala kaka social. En tout cas, social oyo ekende déjà na maison. Nawumeli mingi. Yo oyebi so tokalikile bane wana eza nani ebele mpo banda BCBG. Il faut bon chic, bon genre. Napesi mpe bambote mingi mpa président na nga Mina Dama, souverain premier, papa chéri. En tout cas, atikaka biso te. Lobi mpe ayaki kolanda patron na biso na matanga, alandaki biso partout. Président na nga JB atikaka biso te. En plus, atikaka ngai te, atikaka ngai te. Ata nabengi, ata nayebisi ye likambo, mpe likambo ezali, naleleli ye, aoyebisa ata patron na nga de la forêt, collègue na ye. En tout cas, baluka batraite yango kaka na ndenge ya bien, mpo naza mwana mai ya bango oyo basali babimisi. Donc en tout cas, nasepelaka mingi na ndenge azo reconnaître bavaleur na nga. Président JB na banzo mona na conseil inter, ndenge abwakaki nga, ndenge mpe akabelaki nga, mpo akabelaka ngai. Donc atika fidélité. Donc ouais, en plus alaka ngai mpe bamakambo ebele akosungaka nga na vie. Nasouhaitaka kaka banzambe abatelaka ye, ndenge vraiment araisonnaka mpe bato, ndenge kaka président na biso Wera, ndenge babengaki social, ndenge président na biso akaba babisi na baéquipe. Omona apesa babisi ebele de la forêt na quatre équipe na banza yo moko mona babisi apesa. Donc alakisaki aza social, azalaka mpona bashegete, aza mpona batutu, bamama na bahôpital, na barégion. Akendaka kuna, apesaka bango badon, apesaka babiloko nyonso na bana. Bomonaka na baekole, bomonaka mpe na baeglise oyo eza na kati ya 24 commune na kati ya mboka na biso. De la forêt apesaka badon. Yango monaka maison mère eza ya monde entier, eza mpe Afrique mobimba. Afrique mobimba batia yango na mabondeli. Biso toza batakisi te. Président na biso aza moto akisi te, apriaka makasi. Mais mingi bakwayaka te Wera. Non, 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 po nafanda na ye, nafanda na ye, alakisanga ndako ya mabe te, aloba te alimbonda toke boye. Non, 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 président na biso atambwisaka biso bien. Yango monaka ti lelo aza na succès, aza na impact ya danse, charismatique ya danse. Donc le vrai pomme de terre, taka pomme de terre soki ezangi na biloko, ezangi na fête. Ouais, soki pomme de terre ezangi na fête, fête na bino eza malili. Donc fête na bino fo eza na pomme de terre mpo epesesa kilo. Donc Werrason aza bongo, aza bafruit moko boye ya makasi. Ozo comprendre, bapomme de terre, bapomme, babilo ebele ebele. Donc Wera aza valeur na kati ya monde oyo. Ozo comprendre, patron de ude, babenga ye mikolo oyo boss de boss. Asololaka bien na bapeti na ye. Na banza yo moko oyebi mingi akoloba eza ti. Mwa message na bana maison mère nyonso. Bana maison mère nyonso, nasengi bango merci na ndenge balandi président, na ndenge balandi président na mokumba oyo ezwaki biso. En tout cas, tomoni bafani na biso mpe, tomoni bafani ya BCBG, tomoni mpe bafani mpe ya baorchestre presque. Mais en tout cas, namoni mpe bino bajournaliste, nasepeli mpe na chaîne na biso oyo Congo Web. En tout cas, félicitations na PDG. En tout cas, merci Congo Web. Nayebi ke kotikaka biso te. Banda na ebembe ya papa Wemba, otika ye nga te na aéroport. Nayebi ke tosali bainterview, bamambo ebele ebele. Nasepelaka na yo, oza journaliste mo bagage, efanda, asololaka bien na baartiste. Nzambe apambola yo. Nasouhaite PDG Tamak mes condoléances na ndenge namonaki yo Gary Chamoba. Nasouhaite président Luvelela na kati ya IPN na ndenge namonaki présence na yo, Pichu Kifaya, Batutu Vero, Jani Kijabon, papa Jonathan. En tout cas, merci à toi. Biso bana no tozali mingi koloba loba ya ti. Biso talaka, tokoka kolobaka lobaka ti. Nga na nga percussionniste, naza na nga na bato ya mabanga. Mais awa eza makambo ya matanga, makambo kaka ya kosouhaiter kaka bamecondoléance na famille ya président. En tout cas, président, courage. Oyebi kaka toujours mokumba ekweyelaka kaka yo, mambo ebele ebele. Mais yo oza papa na biso, toza kaka nsima na yo ndenge okambaka biso. Nzambe abatela yo, courage kaka président na mama Albertine na famille mobimba ya Kifaya. Merci à trop. Liwa ezwaka motu nyonso. Merci. Merci en tout cas na bango nyonso balandi biso, bango nyonso balandi biso, bainternet nyonso. Ngai nalingaka kuki koloba bainternet te, parce que ezalaka ko bacommunauté nyonso balanda Cynthia. Ba intellectuel nyonso balanda Cynthia, bato nyonso balandaka Cynthia Kapash na nde mosala esalamaka kaka bo appréciaka, bobengaka. En tout cas, merci na Franck Stemay parce que nde nalobaka nga na osala yo bwakaka, nga na osala yo bwakaka. En tout cas, bao nyonso balandi biso ebandeli ti suka. Merci. Toyaki vraiment po tolela na jungle. Tanga nalati talon te. Nalongoli talon, nalati nanga lipapa se mpo naloyebi eke na otambola tambola tambola. Toleli na mada Wenge Musica Maison Mère, tozwi mpe BCBG Martina azali wana mpona kodefendre papa chéri. Merci na Cashmani Papi Chako, ye kala mingi te bomona logo na nsima nde totravailla na basonas, nde totravailla na batigo. Assistance na nga Ursula Kaili Kapash, bureau ya kosakana te, donc babiye soki aza te masolo elali. Kaili Kaili bebe ha, Kaili aza wana, Mujona aza wana. Merci na ye, merci na Jackie Kapash, merci na Meme Martine, merci na bango nyonso basutena nga. Mon prési, absence na ye mais azalaka na ntima. Mon président Chabani Record, merci na Cordon Gilbert Viladi, na salaka exclusivité oyo pour nous soutenir bana ya maison mère nyonso. Merci na Charlie Mokasia, atika pe airbag te, lelo to bai tozwa igwe te po to récupérer ye na HD Ngoma kala te, lelo tozwaka ba poulet na ye, to film to fuyaki pour nos événements mobimba, toyaki mpo na kozwa ba poulet ya Wenge Musica Maison Mère mpo na kosala mpe kaka bana Wenge plaisir, mpo toyaka kaka ba concert te, ba rep te, ntanga mpasi tokitaka mpe na terrain mpo na koya kozwaka ba actualité. En tout cas, merci na Joe Mystique Mute bazalaki na prise de vue de kala kala kala. Merci Airbag apesi bino a news yango wana. So bolingi bozwa ba actualité oyo etali Cynthia Kapashi, ba information na bino tout, Afrique Info, Afrique Info, Afrique Info kaka, Airbag aza wana. Merci, bye bye. Keba sikoyo, makambo ebandi awa nde bokozwa makambo ya solosolo na Afrika Info, système ya kokoti. Africa Info, suka na plaisir.